Shalom, shalom. Peuple de Dieu, shalom. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Nous bénissons celui qui est assis sur le trône, Jésus-Christ de Nazareth. Nous élevons son saint nom pour tout ce qu'il accomplit. Pour ne pas mourir pour na bolingo na ye, mais pour na bola monaye. Azanzambe oyo abongwa na kate, moto akokani na ye azalite. Bien-aimé, na poko na lelo, tolingi tobanda programme na biso oyo elongo bani. Et tozana thème ya malamu, thème ya kitoko, cache-toi. Oyo ezali cache-toi, cache-toi, cache-toi. Et na kat na thème oyo cache-toi, to tani makambo mwa ebele oyo sosolisi biso oyo ezali mposa ya nzambe. Elelo tolingi kokota pe kokoba na makambo oyo eza important lisusu makasi. Thème na biso lelo na 10e partie ya cache-toi. Thème na biso lelo ezali le règne millénaire. Bokonzi na nkoto na bambula. Le règne millénaire. Le règne millénaire. Bien-aimé, banda ko partager vidéo oyo, banda ko partager live oyo, parce que c'est très important. Matteo na poko na lelo po ete nzambe alingi alobela biso le règne millénaire. Tolingi toloba makambo oyo eza tellement important, makambo oyo ezali malamu mingi, makambo oyo ezali minene, makambo oyo longo bani na biso koyoka. Yo oyo zolanda nga esike ezali yo na kat na bandako na biso epai wapi toza kolanda tikete kimia na nzambe eumela likolo na biso. Moto nyonso aza kolanda biso na Europe, na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, oyo nyonso aza branché na tango oyo tikete kimia na nzambe eumela likolo na bino. Bien-aimé, na ebisaki biso likamoko ete tango oyo tozali ezali tango na ngolu. Tango na ngolu eza tango oyo ya eklesia. Uta eklesia ebandaki. Ti mokolo Yesu akozonga pona konetola eklesia, ne tango wana nyonso yango tobengi tango na ngolu. Le temps de la grâce ekosila tango Yesu akozonga na mapata. Po ete tango Yesu akoya akonetola église, nde epai tango ya ngolu ekosila. Pe ekopesa tango mosusu oyo ekoya. Oyo ezali tango na ngolu te. Église ekozala enlevée. Tango tokozala enlevé, Biblia lobi tokosala une période de 7 ans na likolo, pe période wana ya 7 ans ekokabwana na 2 parties. Partie ya liboso 3 ans et demi oyo ezali ya tobengi le tribunal de Christ. Partie ya mibale 3 ans et demi lisusu oyo tobengi les noces de l'agneau. Église ekozala na nkembo na likolo pendant 7 ans. Mais 7 ans wana tango église eza na likolo, na mabele mokili ekotikala na tango ya boile. 7 ans lisusu ya passe. 7 ans ya esengo pour l'église na likolo, pe 7 ans ya pasi pour na mokili na se. Mais na mabele 7 ans wana ekokabwana pe lisusu na 2 parties. 3 ans et demi, pe 3 ans et demi. 3 ans et demi à liboso, eko zala oyo Bible bengi le temps de la tribulation, to la tribulation, et 3 ans et demi à mibale, yango Bible bengi la grande tribulation. Parce que kokota makasi na mokili. Na kamisi sokotali partie 9, ya thème na biso cache-toi, okomona
partie 7, 8, 9, comment n'a pas expliqué, moi, molai, nengeni pasi wana ekozala. Et pasi ekozala makasi na kati na mokili pendant période il y a grande tribulation. Et na yebisa kibino bien-aimé. Na yebisa kibino bien-aimé que pasi ekokota makasi na mokili. Et Bible la kisibiso. Que tango pasi ekokota ne mokili ekosanga. Na nzela na Satan, diable yemoko, antichrist, faux prophète, c'est-à-dire la trinité, ya bo Satan, ne bakokotisa kimia lokola ya lokuta. Ne bakomema mokili mobimba. Baloba moloko moko, balia mbongo moko, bakoma na passeport moko, makambo nyonso moko, wana nyonso ezali mpona kokombattre kozonga na Yesu. Mais ça sera trop tard. Parce que Yesu a kozonga. Et tant que Yesu a kozonga na nkembo, retour ya Christ na gloire, et qu'on marque fin ya grande tribulation. Et na ebise ki bino te tant que Yesu a kozonga na nkembo to kozonga na elongo, ne epa ya kosala, oyo tobengaki jugement des nations, et tolobaki aussi que Satan a kokangama. Yesu akokanga ye, akobwaka ye na libulu ya molai, antichrist na faux prophète, bakokanga bango, bakobwaka bango na moto, na étang de feu, pe ba démon nyonso. Et pe, Bible la kisi biso, ke akosambisa bikolo nyonso, oyo ekozala na bomoi. Bato bakozala na bomoi. Nde bango na bakosamba liboso na Kristo. Pe tango bakosamba bakotia bamoko na loboko ya mobali, baoyo bakolonga, bamoko na loboko ya mwasi, baoyo bakolonga te. E baoyo bakolonga te bakobwaka bango pe lisusu na moto. E Bible lobi ke tango nyonso ekosila ne ekobanda oyo tobengi les reines millénaires. Une fois de plus, bien aimé, partagez vidéo oyo pour être na kota na Matthieu na lelo. Merci pour la bato nyonso oyo ba za déjà connecté. Zambia pambola bino, Zambia pambola yo Papa Gena, Zambia pambola yo mwana nanga Din, Zambia pambola yo mwana nanga Sinabela, Zambia pambola yo apambola yo makasi Dr Didier Lukelo, Zambia pambola yo mwana nanga Lodi, praise God. Na France, Zambia pambola yo apôtre Abishai, Zambia pambola yo apambola yo pasteur Kofi Tukala, Zambia pambola yo apambola yo oyo oza branché, et moi Zambia pambola yo Nathalie la jolie biens, Zambia pambola yo apambola yo la princesse, Zambia pambola yo Mavinga Vuzantoko, Zambia pambola yo mwana nga Jansi Mbambi na Belgique, Zambia pambola bino nyonso oyo boza déjà branché. Allez, banda ko partager vidéo yango. Nalingina banda les reines millénaires, les reines millénaires, les reines millénaires. Oyo nyonso za branché, oyo nyonso za azolanda ngai. Angélique Mwese, mwana ngai pambolama, esikezali yo, mwana ngai Lydie pambolama, oyo nyonso za branché, oyo nyonso azolanda. Pambolama esikezali yo. Partagez vidéo yo, partagez vidéo oyo pour être Nalingina Banda sur les reines millénaires. Reines millénaires ezali. Reines millénaires to bokonzi na koto na bambula ezali période oyo Yesu ako régner na kati na mokili elongo na biso pendant 1000 ans. Donc, tango Yesu akokita na biso na nkembo, touti na likolo tozongi biso église. Tokosambisa mokili. Mais tango tokosambisa mokili, tokosuka kosambisa mokili te, mais na suka ya nyonso tokokota na reine millénaire. C'est-à-dire tokozonga likolo te. Tokovanda na mabele.
Et le monde a Yesu pendant 1000 ans. Nalobi bien pendant 1000 ans. Et 1000 ans wana nyonso. Yango na Bible bengi le règne millénaire. Mais bien aimé, na kati na règne millénaire wana, Yesu ako régner na mokili. Et le monde a oyo bazaya ye. Yesu akoza na mokili awa. Et le monde a oyo bazaya ye. Yango na pour vous comprendre malamu. Tikana pesa bino mpe na kati ya période wana nani bakozala bakosala période wana. Premièrement, Yesu ye moko akozala na bomoto boye na kati na mokili. Deuxièmement, église oyo eutaki likolo elongo na ye biso nyonso tokozala na mokili. Na banzoto na biso na yankeni na bakurone na biso tokozala na mokili. Troisièmement, ange oyo bautaki na biso na likolo tango Yesu akozonga na nkembo akozonga na ange wana bakozonga pete bakozala na biso na mokili pendant 1000 ans wana. Et quatrièmement, santu nyonso oyo basekwaki na tango ya grande tribulation. Bato nyonso baboyaki kozwele mwa 666 oyo basekwaki. Bato nyonso malamu oyo basekwaki. Bango bakozala pe na biso na tango wana. Pe cinquièmement, juif nyonso pe nation nyonso oyo bazaki sauvé pendant la grande tribulation. Mais oyo bakufaki te bakozala pe. Donc tela biloko mitano to bato yo mitano bako constituer période wana. Elingi koloba période wana kozala moins compliqué. Et kozala moins compliqué comment? Parce que tokozala à la fois na batu ba vivaka na mokili mais na bazala banzoto ankemu lokola biso oto otaki likolo. Mais aussi tokozala na bato na bazala mokili kaka oyo bazala nzoto ankembo te. C'est-à-dire baza na nzoto normal, bazala bato normal. Parce que bato nyonso bakouta na grande tribulation oyo bakufite mais babiki na Israël 144 000 membres Bible lobeli. Bango bakozala na bomo iboy. Mais bakozala nzoto ankembo te. Mais bakozala na biso. Bien aimé, boko yebisanga mais comment eloko abomo ko sala? Oui. Image na ezali tango Yesu asekwaki. Yesu akufi pe asekwi. Mais tango asekwi akutana ba ekoli na ye. Avanda kina bango. Ye na nzoto ya nkembo. Mais ba ekoli na nzoto ya nkembo te. Ye Yesu na nzoto ya nkembo. Mais ba ekoli na nzoto ya nkembo te. Ezalaki elingi ya makambo oyo eza kolakisa. Ete mokolo moko na kati na mokili oyo. Bato balakisa ba nzoto ya nkembo. Bakovanda elongo na ba oyo baza na nzoto ya nkembo te. Bien aimé, ne makambo ebele ko caractériser période wana. Likambo liboso ko caractériser règne millénaire. Christ yemoko Yesu ako régner na mabele pe ako établir Jérusalem comme quartier général na ye. Bible lobi Yesu ako vanda na mokili pe ako établir quartier général na ye na kati na Jérusalem. Elingi koloba ezali kama ko boya ngote na bomoto boy. Ndenge toyebi ke président Trump aza na Amérique. Ndenge wana moto no sa koyeba ke Yesu aza na Jérusalem. Avanda kawana. Ndenge toyebi Macron ana France. Ndenge wana koyeba na ke Yesu aza na Jérusalem. Jérusalem est comme ville sainte, c'est-à-dire est comme quartier général ya Yesu. Ako établi reine na ye. Et ça on ndenge tokolo ndenge bato ya kimbangiste, hein, bazwa kankamba, ndenge wana. Ndenge musulman bazwa ka mek, ndenge wana. Ndenge wana Jérusalem est comme Yesu a établi le quartier général na yewa. Deuxième chose, et comme on dit ça manatango, Bible sur la Kisabiso, santu nyonso, bakobanda kokende na pèlerinage une fois chaque année na Jérusalem.
Donc, Christo nyonso, ezalo kovanda wapi na tango wana, parce que mokile ko continue kaka. Mokile na profiter. Mokile ko zala ka ndengwana. E ko zala nango kaka. Angleterre eza nango. France eza nango. Congo eza nango. Côte d'Ivoire eza nango. Amérique eza nango. Mais chaque année, une fois, tokobando kende na Jérusalem. Lokola na pèlerin, nenge ba musulman ba kende na Mecque une fois. Nengwana ba chrétien tokobando kende une fois par an pour adorer l'agneau de Dieu, c'est-à-dire Christ Jésus. N'a bon moto comme ça. Et pendant 1000 ans, et les gens vont kende, ceux qui une fois par an, donc 1000 fois. Et troisième chose, et comment nous savons la Tangwana, Bible la kisibiso, na Tangwana, batu bakokoma prospère, batu bakokoma na bozui, oyo lelo bozui abongo ezate, batu bakokoma na bozui makasi, oyo ko remarquer que moi jeune moko kala boita muso azana na 20 ans, mais au tali mongo azana ngo, olobi non, aza multimilliardaire. Donc prospérité et kokoma makasi na tango wana koleka ndenge tozomona lelo tozobanga bato ebele bana mbongo ebele lokola ba Bill Gates mais tango wana moto akobanga Bill Gates asate hein, c'est-à-dire ba réserve ya bato ekozala non bato bakokoma tellement prospère neti nano ezala te. Bible ezolakisa biso makambo wana nyonso. Pe quatrièmement makambo ekomoni na tango wana bato bakokoma kovivre tango molai. Bato bakokoma kovivre tango molai. Donc la longévité ekopesamela bato lokola nano epesamela te. Elingolo banini nakopia bino endakisa moko na tango akala bato bane kovivre toyoka kaka okoyoka ke moto asali 930 ans, moto asali 180 ans, moto asali 500 ans. Ba vivaki batango molai. Badam vivaki tango molai. Mais touché là, vivait tango molai. Mais les lots vie à monter comme un réduit à cause ya masumu. Oyo et ça kake okomona moto azaka na droit ko vivre tango soso 60 ans, 70 ans. Pour la plus robuste 80 ans. Et ça passe parfois monter comme on a 100 ans. Mais na tango wana okomona kutani na jeune moko na nzela très jeune mais ça ko tunyoza na combien d'années aïssa na 438 ans obi asa jeune non la mwana moke mais zo tunye ba ete na za na 730 oh mais comment ça donc batu bako nous na quitté voilà bien les so za kat na bonzambe oza vraiment na nzambe oko remarquer ko nous na no quitté yango bato mosusu ka bien biso ko mbula na ye au cas où le osaka mukolo boy mais non mais parce que mon zambé la taillé pe azobatela bolenge na ye tango wana bato bakokoma bako sera génie parce que Bible lobi car les jours de mon peuple seront nombreux comme les jours des arbres yo comme Bible lobi car les jours de mon peuple seront nombreux comme les jours des arbres pour que mikolo ya libota nanga mikolo ya bomo ya libota nanga ekokoma mingi lokola mikolo ya banzete bele mesa banzete ou melaka ça va bambula pe bambula. Donc pour dire que les gens vivront longtemps, les gens vivront longtemps. Je pense bako bako vivre longtemps. Pourquoi aussi bako zala aussi influencer na vie oyo biso dans un nzoto à gloire, parce que biso dans un nzoto en kem, toko kofate, toko kofasute, bato ne sont la longévité, baza bato ba utaki na grande tribulation. Oyo ba kofakite, oyo ba konti na reine millénaire mais dans nzoto oyo. Biso toko konta na reine millénaire dans nzoto oyo. Bango ba kozala susceptible ya liwa, mais biso toko kofate. Et bien na tango wana Moda koko fate na likambo mosusu kaka na lisumu. C'est seulement les péchés oyo ekoboma mutu. Et moto no sa kokufa akotika na mabele. Na ko accepter no tango ni bato nyonso wana bako seko.
Donc, qu'est-ce que vous avez bateau, bako comme na bomo ya molai. Biso to za la posa na mote parce que biso to taki likolo. To za na nzoto nkembo. To za déjà na vie éternelle. Mais bateau yo bako za na nzoto nkembo te. Bako za na nzoto mais bako za na longévité. C'est-à-dire bako comme na bomo ya molai. Car les jours de mon peuple seront nombreux comme les jours des arbres. Dit la Bible. Et cinquième chose, Oyeko Salama, na règne millénaire, le mal cessera accru au milieu des hommes. Ma bé ekoya tellement makasi liboso na bateau, parce que bateau bakomando agir na propre conscience à bango. Bien aimé, beaucoup tout na question moko. Peut-être, on commis tout na question moko. Ah, mais prophète, Satan a causé en été. Mais pourquoi bateau? Pourquoi alors bateau bakosala masumu? Non, bateau bakosala masumu parce que bakobanda ko agir na propre conscience na bango. Bakobanda ko agir na propre conscience na bango. Mais parce que Satan ça a été. Donc pas bien que Satan bakokanga ye. Tango Yesu akozonga na ken. Bakokanga ye bakoti na libulu mulai pendant 1000 ans. Bible mouke totanga ki amona bino. Mais Satan kozalate. Antichrist azate. Faux prophète azate. Mais bato bakosa masumu ndengeni. Oui, bakosa masumu parce que bakosa masumu na loi ya conscience na bango. Et bango bakosa na nzoto. Alors masumu ekokoma tellement ebele. Et bato mingi bakokoma na masumu. Bakosa la masumu. Et comme le Saint-Esprit à cause de la opérationnelle que Nathan wana lokola Nathan église on a convaincre biso du péché du jugement de la justice et du jugement mais tant wana molimo mosanto ko sala bongote donc et ça la dispensation wana et li koloba bato bakosa masumu et belé et masumu et belé et masumu et belé. Sixième chose oye ko sala Nathan wana ezali la restauration de la bénédiction des Juifs. By Yuda bakokoma na lipamboli oyo nano bazwa teliboso. Parce que Nzamba prometa ba Juif oyo peuple d'Israël oyo eza libota na ye. A prometa bango bénédiction ya monene. Oyo ti lelo nano bazwa te. Bien aimé, peuple juif eza béni. Mais baza béni ti na dimension ya bénédiction Nzamba laka bango depuis Abraham. Alors, dans le la bénédiction, elle est comme ça. Et Bible lobi bato mingi bako bandolanda ba juif na sima. Bato mingi bale bako kanga juif bako bakoloba pa mola biso. Et ngolo ba juif bako koma source ya bénédiction ba ya bato ebele. Na tango wana les juifs bako récupérer la bénédiction. Plusieurs saisiront un juif et diront bénis-nous. Et tango wana koko kisama. Et septième chose, oye koko kisama. Et ça et Nathan wana, c'est la séduction de beaucoup de gens par la puissance et les mensonges de Satan. Eligi kolobani, eligi koloba. Batoming, avant le belawana, tu as le belano septième chose. Avant la huitième chose, septième chose, c'est la libération de Satan après 1000 ans. C'est-à-dire, après 1000 ans, Satan va libérer. Bible dit Satan va libérer. Donc, à pendant 1000 ans, mais après 1000 ans, Satan va libérer. Bible dit dans Apocalypse, chapitre 20, verset 3, Bible dit, il les jeta dans l'abîme, ferma, et cela l'entrée au-dessus de lui, afin qu'il ne séduise plus les nations, jusqu'à ce que les 1000 ans soient accomplis. Après cela, il faut que après cela, il faut qu'il soit délié pour un peu de temps. Bible dit après cela, après 1000 ans, il faut Satan à délier pour un peu de temps. Satan va continuer. Apocalypse chapitre 20, verset 7. Et le dit, quand les 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison. Voilà. Quand les 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison. Et mon collègue,
Satan va kobimise. Va kobimise dans les mots. Oh non. Mais au gros mitou na menza mais pourquoi ils sont bibisi et sousou? Oui parce que avant ton compte dans la moka ne laka, avant ton compte dans la moka na bokonzi na nzambe, avant ton compte dans la nouvelle Jérusalem. Nzambe sengeli ayungula atamise pensa mokili bien afin que son koti kuna ozambe na motoyo olongo bana ki kokota. Yango bien aimé conseil na zopia yo. Ezani nyonso kosala sala makasi otikala te mokolo l'enlèvement parce que ce qui l'enlèvement de l'église est salami et que yo tikali au compliqué makambo ebele. Deuxième session ezali, troisième session ezali. Mais attention, okoy la deuxième session, c'est-à-dire n'attend la grande tribulation. Tout comme okoy la troisième session, c'est-à-dire n'attend la reine millénaire. Satan va ko libérer. Et Bible lobby a ko séduire les soubats pour belé. Voilà pourquoi dans le Bible, la séduction de beaucoup de gens par la puissance et les mensonges de Satan. A ko séduire va te belé. Bible lobby l'Apocalypse chapitre 20 toujours. Ceux qui n'ont continué dans verset 9, balobi verset 9 et 10. Balobi Nathan verset 8 et 9. Et il sortira pour séduire les nations qui sont aux quatre coins de la terre, Gog et Magog, afin de les rassembler pour la guerre. Leur nombre est comme les sables de la mer. Ils montèrent à la surface de la terre et ils investirent les camps des saints et la ville bien-aimée. Mais un feu descendit du ciel et les dévora. Bible lobby, Satan peut séduire Batebele. À séduire Batebele, pourquoi? Parce que Batebele, il faut Bazanga bokonzi na nzambe. Alors on séduire, on séduire que biso to kozana nzoto na nkebo. Non. A séduire kaka bato ba na nzoto yo. A séduire ba belé Bible lobby, a rassembler bango belé na quatre coins mokili. Et Bible lobby a rassembler bango na Gog pe Magog, c'est-à-dire na ba montagne ni balé oyo. Tongi ko kota na mozino na ngote. Mais nangi na simplement que a rassembler bato pour na ko sala oyo ba bengi guerre contre basantu pe contre Yesu oyo za na ville sainte. Et guerre wana ya mwana Bible bengi guerre ya Armageddon. C'est-à-dire guerre ya Armageddon to bataille ya Armageddon. Ezali bataille oyo Satan a ko livrer na biso basantu na Yesu. Tango ye batiki après 1000 ans bitumba makasi ko bibana mokili ba guerre ya makasi oyo tozomona lelo na Amérique baza ko panza ba ville nyonso ndenge ba bomi noir wana ko tumuke ba ko tumba ba ko tsoka boy mais ba ko zala toujours perdant parce que ba ko bundana biso oyo tokozala nzoto ya nkembo nzoto ya nkembo ko limwa nzoto ya nkembo ko eza limité na ba loi ya nature te ba ko bomba biso te nzoto ya nkembo ekufaka te. Et les gens qui ont ça, mais combat la nul, et nul. Voilà pourquoi dixième chose est Kosalama. Dixième chose est Kosalama, mes amis. Montre qu'on quitte la Nicolo. Boum! Et neutraliser Satan à Batunio Soya Seduzakiwa. Et bien, Satan à Kokangama. Bakokanga Satan. Bakokanga ye. Cette fois-là, Bakokanga ye. Bakobwaka ye na libulu ya molaika kate mais bakobwaka ye na moto epai wapi faux prophète na antichrist babwaka maki elikolo bana lifelo ndepai bakobwaka la Satan. Bible lobi na Apocalypse chapitre 20 le verset 10 Bible lobi et le diable qui les séduisit fut jeté dans les temps de feu et de soufre où sont la bête et les faux prophètes. Ils seront tourmentés jour et nuit au siècle des siècles. Ne pas wapi Satana hako kangama. Le loazo nyoko la bato. Mais l'obi hako kangama. Bako buaka ena moto. Pona libela la libela. Bako buaka ena moto. Pona libela la libela. Voilà. Bien aimé pai oyo. Nzambe hako buaka. Satana moto. Pe elongo na ye. Bato nyonso. Ye a yebaki ko séduire
bato nyonso ye atiaki mobulu bato nyonso ye apengwisaki bango bakotikala kaka lokola yolele comme ça bakotikala ndenge wana mokonzi na bango bakangi ye babwaki na moto. Alors bato wana nyonso bakokoma na problème simplement parce que trompette ekobeta tango trompette ekobeta. Et ça c'est la trompette oyeza parmi ma dernière trompette ekobeta ne na trompette wana bato nyonso oyo bakufa oyo bakufa kati na Yesu te ezala na ntango ya grâce donc lokola lelo ezala na grande tribulation moto akufaki mazaki na Yesu te ezala na ntango ya reine millénaire akufaki bato nyonso ba méchant n'est pas une résurrection de méchants kosalama. Voilà pourquoi tant Yesu kozonga na nkembo dans la gloire bato bakosekwa bakozala kaka bato yo bakufaki kati na Yesu mais oyo akufaki kati na Yesu te akosekwa ta kotika na mabele akozela la dernière résurrection oyo eza résurrection des méchants et bango nyonso bakokutana na Yesu oyo ya kanda parce que bitumbe uti kosalama et tango pai oyo ekobanda oyo tobengi un jugement alors le jugement dernier. Bien-aimé, dimanche kozanga te na live na biso parce que tokolobela sur le jugement dernier. Bien-aimé, nalga qui simplement on comprend makambo yo ekoleka na reine millénaire. Tikana biso likambo ko bien-aimé. Yo oyo la ninga ina poko na lelo. Na ba détail yo nyoso na pesi yo. Simplement pour yo yeba. Pour te yo sosola. Et que tango yo tozali. Ezali tango ya kobomba. Ezali tango ya koluka nzambe. Ezali tango ya komipesa pai na nzambe. Pweke mokolo moko makambo ekobeba. Ve makapesa kalate. Oh bien-aimé, biso oyo tozaka na Yesu. Reine millénaire ekoya. Ekoya na moko na malheur na biso te. Ekoya pona esengo na biso. Tokotala ka malheur epai na bato mosusu. Nous verrons le malheur des méchants. Mais biso tokozala affecté te. Yangwana lelo bien-aimé. Pour ça nzambe ezali. Opesa bomo ino pa inaye. Okaba omi kaba pa inaye. Omi sopa pa inaye. Omi pesa pa inaye. Pweke satana koya na kanda makasi mwatango moke. Yesu azala mposa to renye na ye. To renye na ye kaka na reine millénaire te. Mais to renye na ye na libela na mboka na nkembo na ye. Et posa na nzambe ezali ete biso tozala na ye elongo. Bien-aimé, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Mimongisa nakokutana na nzambe na yo. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Pweke ata lelo zomona makambo yango lokola neti te lokola ka makambo yango ya pamba mais yeba ete Jésus revient bientôt. Et parce que zo ya kalate mi bombama pa ina ye mi pesa pa ina ye mi kama pa ina ye mi sopa pa ina ye bokonzi na koto la bambula eza tango molai c'est vrai 1000 ans c'est vrai mais nyonso wana nzamba kosala bongo juste pona koyeba kosala nyonso oyo ayebi ete ayeba ye. Bien-aimé, lelo nzamba aza kolobela biso na nzela na basali na ye media social media azoloba na biso na ba réseaux sociaux voilà azolobela biso na bandenge nyonso oyo okofongola kaka réseaux sociaux moko okoyoka maloba na nzambe mais mboka nzango te keza mpona pamba nzambe ala posa ete biso toyeba ye po ete ntango ezali koya eza kala te bien-aimé eza kala te nzambe aza kobondela yo aza koloba na yo lelo atindi basali na ye lobi basali nde bakozala te pesa bomoi no pai na nzambe. La chose la plus importante pai na moto eza kopesa bomoi na ye pai na nzambe. La chose la plus importante epai na moto eza kopesa bomoi na ye pai na nzambe. Eza pona kitoko na biso te pona mbongo na biso te pona nyonso na biso te nde motu tokobikisama bato oyo bakozwa mbongo ebele bakozala na prospérité na ntango ya grande ya reine millénaire mbongo wana nyonso mingi prospérité wana nyonso
bakotika yango parce que bakobwaka na moto parce que bakokoma na suka on va comprendre que tolekisaki ntango bien aimé bamikolo balobaka ntango papa na mama bazali mwana yebata lwa kwanga elingi olobake moto azwaka mayele ntango esengeli ozwa mayele po ntango papa aza susu te bongo yo ozoluka ta ndenge kwanga yalaka combien eza pasi elingi olobake ntango oyo eza ntango ya koluka nzambe deleme nayebi ete lipamboli existaka nasepelaka na mapamboli me lelo nazo te yo mapamboli te nasepelaka na mapamboli nalingaka mapamboli nga moko naza beni me lelo nazo te yo mapamboli te nalingi simplement comprendre que soki tozoloba boye soki tozokoteya eza mpo nososola ete ntango oyo nzambe aza na mposa na yo nzambe aza na mposa na yo o esengo na baoyo bakorenie elongo na yesu pendant ce temps ya reine millénaire. Ce temps sera un temps de joie. Pas une oyo balingi Yesu. C'est vrai. Quand il y a 5 kozala, oyo ba 100 na ba 100 bazali. Bien aimé, ça sera tellement beau ce temps-là. Ngala kozanga ngote. Et ça quand ba avant goût nyonso les ba avant goût. Ya lola, nam to koti lola teti siko. Toza wana nyonso kozala na ba avant goût. Ya mwana bien aimé suka mokilio. Et ça na modelote. Tozana. Tozo kendepe. Mais toko kendete kokansanga na makambo ndenge ezalaka na moka ezalaka kaka te makambo ko kata na katana na événement oyo nyonso ndenge tozolobela bo voilà pourquoi tango yo eza tango ya koyeba nzambe parce que enlèvement église eza kalate l'enlèvement de l'église na bandeli bino bien aimé c'est l'essentiel du christianisme eza essentiel ya tina oyo biso tosambelaka bien aimé nalingi ososola ete nzambe aza na mposa na yo ososola pe ondima ete nzambe aza na mposa na yo omipesa pai na ye ose préparer prépare-toi à la rencontre de ton Dieu parce que azoya kalate lelo na bondeli yo lisusu na kombo na yesu naza koinvite yo oyo landi mate ya oyo bisika nyonso yo landi ngai oyo comprendre ke nano opesi momo ino pai na nzambe te nazobondela na kombo na yesu pesa momo ina opai na ye mikaba pai na ye mipesa pai na ye eza trop tard bien aimé nazobondela yo une fois de plus pesa momo ina opai na nzambe nzambe anaposa na yo po ete makambo ya malamu ezoya me makambo yango eza mpona baoyo bamibongisaki eza mpona n'importe qui te bien aimé yo oyo olandi ngai esika ezali yo soki okomprendre ke esengeli opesa momo ina opa na nzambe nako invité yo osala ozwa une décision na motema na yo une bonne décision ya kopesa bomo ino pai na nzambe ya kokaba bomo ino pai na nzambe nakosepela obondela na ngai elongo mpo na kopesa bomo ino pai na nzambe tanga miso na yo esika ezali yo mpe landa ngai nsima libondeli oyo landa ngai selema nsima libondeli oyo nzambe tata na ye liboso na yo napesi yo motema na ngai nakabeli yo motema na ngai uta lelo nalingi kotambola na yo nalingi kosala mokano na yo nalingi kozala na yo elongo nasosoli na motema na ngai ete natambusaki bomoi na ngai moko mpe nasalaki mabe liboso na yo lelo oyo namikabi epai na yo namitiki epai na yo namisopi epai na yo yamba ngai na maboko na yo po ete motema na ngai ezali na mposa na yo etondi na mposa na yo merci ndenge oyambi ngai na maboko na yo merci ndenge ondimi ngai na maboko na yo na nkombo na yesu yo oyo olandi ngai osopesa bomoi na yo pai na nzambe
mais ozo comprendre makambo oyo nyonso toza côté et que on comprendre que sengeli o se réengager o s'engager lisusu pa ina nzambe o mi pesa lisusu pa ina ye o renouveler engagement na pa ina nzambe bondela longola ngalo banzambe na mi pesi pa ina na mi kabi na za ko renouveler engagement na ngali boso na yo bondela longola ngai et to bondela na kombo na Yesu bondela yawe to pesi yo lokumu poto yebiete motako ko sala oyo sala kazalité aux le roi des rois les tout puissants l'éternel des armées les souverains les maîtres aux nzambe na solo aux nzambe na guya aux nzambe bala yawe na pamboli yo yawe na kumisi yo yawe na netoli yo yawe na pamboli monene na yo libonde yange zaliete utalelo bomo ina ngai esimba mepai na yo esimba mepai na yo nazali comme engagé comme réengagé liboso na yo nzambe poete na sosoli ete makambo malamu ezali koya makambo malamu ezali koya nalingi kozanga te konetolama mokolo moko tango yo kozonga pona konetola eklesia ngai nazala elongo na yo yawe na ye epai na yo moto nyonso alandi programme oyo na bondeli yo na kombo na Yesu ete bolamu na yo emonisama kati na bomoi na ye asimbama mpe akambama lolenge oyo olingi yo oyo ozali nzambe oyo bongwanaka te topamboli monene na yo na kombo na Yesu bien-aimé zala na ngai elongo na libondeli oyo tolingi kobondela lisusu soki olingi ozwa position priere ya kofukama peut-être tolingi toloba un mot pendant quelques minutes loba pai na nzambe ete bomoi na yo oyo nyonso ezalaki difficile oyo kokaki kolonga na pasi lisumu nyonso mabe nyonso oyo yo kokaki kolonga na pasi oyo ekangama na yo loba ete etika yo loba ete ozala libere na puissance ya péché na puissance ya mabe na puissance oyo ekoki kokanga yo oyo ekoki kosala ete mokolo moko omona mboka na bokonzi na nzambe te loba ete nzambe alongola yango kati na yo nguya oyo ekoki kokanga yo nzambe apikola yango kati na yo na kombo na Yesu tobondeli nzambe yawe na pamboli ngolu na yo nakumisi bonzambe na yo mpo nayebi ete moto akokani na yo azali te oza nzambe na solo mpe obongwanaka te yawe nayebi ete monguna azali na ntango moke eposa na ye ezali ekomema biso na mabe na ntina ete mokolo moko biso tomona mboka na bokonzi na yo te biso tomona yo te kasi biso tozala na soni mpe biso tobwakama na moto yango na ye liboso na yo oyo nyonso ezali mabe oyo nyonso ezali lisumu oyo ekangama na biso oyo ekangama na bomoi na biso oyo ekangama na bomoi na nga oyo nga nakoki kotika te na bondelo na kombo na Yesu yo pesanga makasi yo pesanga makasi na ntina ete nalongwa na kati na mabe na bondeli yo mpo na ndeko nyonso oyo aza na nga kati na libondeli oyo mabe nyonso ekangama na ye opesa ye makasi ndenge ozosala pai na ngai osala ngo mpe pai na moto nyonso ete elongwa epikolama na kombo na Yesu na kombo na Yesu nguya nyonso ya lisumu nguya nyonso ya mabe epikolama na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu yawe na pamboli monene na yo na kumisi yo na netoli yo mpona nyonso ozali koakomplir yo oyo bongwanaka te na kombo na Yesu nde na bondeli bien-aimé tokosala prière d'autorité banda koresiste na nguya nyonso oyo ekoki komenase bomoi na yo oyo satana akoki kotinda na but ete yango ezangisa yo bokonzi na nzambe bien-aimé makambo mosusu satana atindaka eza nango lisumu te parfois eza malade parfois eza kozanga me na nsima nango aza na posa inde yo banga nzambe te akozi na likambo wana yo otika kondima kozi na likambo wana oyo nyonso eza nguya oyo euti epai na satana oyo ekoki kosala ete ezangisa bokonzi na nzambe soki malade soki bozangi soki likambo songolo soki likambo pakala soki karaktere moko resiste yango ezala mosika na yo na kombo na Yesu tobondeli nzambe oh alleluya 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 yawe na pamboli ngolu na yo na kumisi bonzambe na yo mpona maloba oyo nzambe yo olobeli biso na bondeli yo na kombo na Yesu ete nguya nyonso na bokeseni oyo ezokonfese kombo na Yesu te oyo ezokonfese kombo na Yesu te oyo ekoki komema biso na mabe ezala mosika na biso na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu nguya nyonso oyo ekoki kotushe
caractère na biso, conduite na biso, oyo ekoki ko toucher bomoi na biso, oyo ekoki ko toucher nzoto na biso, oyo ekoki ko toucher âme na biso, oyo ekoki ko toucher esprit na biso, pona komema biso kati na mabe, po ete mokolo moko tozanga bokonzi na Nzambe Yawe na ye liboso na yo, na tina ete nguya nyonso na bokeseni ezala mosika na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Naza kobondela o bien-aimé, naza kobondela pona ba bien-aimé na ngai nyonso oyo Nzambe baza kolanda programme oyo Nzambe na bondeli yo pona bien-aimé nyonso oyo aza kolanda programme oyo afin te nguya nyonso oyo melasaka bomoi na ye oyo uti epai na yo te epikolama enkebene na maloba na yo oyo elobi ete tout ce que mon père n'a pas semé sera déraciné dans le nom de Jésus, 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 dans le nom de Jésus. Bien-aimé, tokobondi la paix dans Nzambe, tokobondi la paix dans Nzambe, bondela ete ke mon Nzambe kitela yo, ke mon Nzambe elata yo, afin que bon na yo nyonso, heure après heure, minute après minute, seconde après seconde, ezalaka rempli na gloire ya Nzambe, gloire wana elo wakati na yo te, kino mokolo Yesu akozonga, po ete to netolama na mapata, po ete tozala enlevé, po kino mokolo Yesu akozonga, lobete Nzambe gloire wana elo wakati na ngate, elembo na yo elo wakati na ngai te, tobondeli na kombo na Yesu, ale bondeli elongo na ngai, Yawe na bondeli yo, pona yebi ete moto akokani na yo azali te, oza Nzambe na solo, oza Nzambe na makoki, oza Nzambe na nguya, moto akokani na yo azali te, oza Nzambe na nguya, yo oyo obakela kabiso, Yawe na yebi ete monguna Satana amemaka nguya na mabe, na tina ete alongola nkembo na yo kati na biso. Voilà pourquoi na bondeli yo, afin te Nzambe yo lakisa biso na nkembo na yo, tozala reveti na gloire na yo. E Yawe bomo ina ngai, elakisa na nkembo na yo, bomo ina bien-aimé na ngai, oyo aza kolanda programme oyo, elakisa na nkembo na yo, afin te Nzambe nkembo na yo ezala na biso, elata biso pe emema biso kino mokolo na kozonga na yo, afin te Nzambe biso to netolama. Yawe na pamboli yo, pona yebi ete oza Nzambe, oza malamu, oza Nzambe na solo, oza Nzambe na nguya, oza Nzambe malamu, oza mobateli na solo, motakokani na azali te. Yawe na netoli yo, merci pour la maloba oyo, merci pour la nyonso eko disposé, bolamu na yo, Yawe moni sama, kati na biso, yo oyo zali Nzambe, oyo bongo na kate, Yawe na netoli yo, Yawe na komisi yo, Yawe na pamboli yo, kombo na yo esando lama, lelo lobi pe libela. Yahweh, merci pour la nyonso zali ko accompli. Na tomboli lo ko ngai ni kolo Nzambe. Pona kobonda pona ndeko nyonso yo alandi programme oyo. Pe oyo nyonso kolanda programme oyo Nzambe. Après tango nyonso moto kolanda programme oyo. Yahweh ngolu na yo e umela ni kolo na ye. Yahweh na yebi ete tobiki sami na zela na ngolu. Yango na bondeli na kombo na Yesu. Ete ngolu na yo e moni saliko na moto nyonso oyo azako kolanda programme oyo. Yahweh na pamboli ngolu na yo. Merci pour la nyonso zali ko accompli. Bolamu na yo moni samakat na biso, yo oyo zali Nzambe na so. To pamboli yo pona nyonso eko dispose, yo oyo zali malamu. Zwa lokumu pona nyonso eko sala, yo oyo obongo na kate, pe yo oyo zali Nzambe na so. Merci pour la nyonso eko dispose. To netoli yo boye, na kombo na Yesu. Talatila to betele yo maboko. Betele yo maboko sike zali yo bien-aimé. Betele yo maboko, aza Nzambe. Betele yo maboko makasi, aza malamu. Betele yo maboko makasi. Abongo anakate, betela ya maboko makasi, ye oya lingaka yo, pe tolobi, amen. Amen, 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 amen. Gloire au Seigneur. Nzambe apambo la biso, na programme oyo, na oyo nyonso ye, azako kokisakat na biso. Et bien aimé, nazako informé biso ete, toza na conférence, kozanga te la conférence na biso, chaque mardi, na chaque vendredi, de 12h à 13h, heure de Londres. Bien aimé, bato bazako pambola mamingi, na kat na conférence oyo, et kozanga te, pona bolamu na Nzambe, pezanga te na ba programme nyonso oyo, et tozanango online, pona lokumu na Nzambe,
nzambe apambola bino na tango oyo na programme oyo nyonso touti kolanda ngolu na nzambe za likolo na bino nzambe apambola yo mwana na ngai Flo Lalas nzambe apambola yo mwana ngai Fanny nzambe apambola yo pasteur Tonton Guizani nzambe apambola yo mwana ngai Pauline Luyanda nzambe apambola yo la psychologie nzambe apambola yo mwana ngai Edoxi Likinga nzambe apambola yo mwana ngai Kapi nzambe apambola yo mwana ngai De Gaulle nzambe apambola yo mwana ngai Florence Matondo nzambe apambola yo apôtre Lindo Luyanda nzambe apambola bino oyo nyonso bozaki branché na kati na programme oyo ngolu na nzambe emonisama kati na bino mpe nzambe mimonisa kati na bino mpo na libela bien-aimé tala esika toza kosukisa lelo une fois de plus vendredi na 12h kozanga te na conférence na biso ngolu na nzambe emonisama kati na bino nzambe apambola bino tolingi bino mingi dimanche programme kozanga te de 13h à 14h heure de Londres tala epai wapi toza kosukisa partager programme oyo partager vidéo oyo eza tellement important vendredi toza na programme ya ba jeune en mission kozanga te à partir à 19h30 kozanga te ba jeune en mission pe samedi toza na programme ya ba jeune en mission elongo na la psychologie na 14h heure de Paris vendredi 19h30 heure de Londres kozanga te na ba programme nyonso wana et samedi na 20h opération Pelisa Moto elongo na pasteur tonton kozanga te vraiment lobby na 17h 18h plutôt heure de Paris kozanga te kolanda apôtre Lido oyo akozala en ligne zala vraiment branché na ba programme nyonso pe oyo nyonso tokoki kozala nango ya koloba tala epai tosukisi nzambe apambola bino mpo na libela na nkombo na Yesu nalingi bino mingi ale bye bye.